Mbote France Paris mokili mobimba engaye esongo mingi toninga na motema kimia na mfumu eza na mitema na bino tobandi ya lelo koyebezake ba femme mwandezi nyonso baza na pasi na motema pona nini le 8 mars oyo ezalaka pona ba femme awa balala na idéologique bakosala défilé avec impact po batongisaki maputa mais kokamwa bakoma na tongo na territoire défilé ezate esalaki pasi tolenda bango tozo kumba mituka tozo mata banzete tomona ba ingénieur ya basi bazo sala ba antenne wana o tozalaka ben capable ya kosala mais lelo na émancipation de la femme tozo sala ngo mais mukolo moko te mubali ya kozwa zemi ya kobota mwana mukolo moko te mubali ya kosala muninga mutu lelo tala ndeko tozawa to prévoya ki défilé mais na ki mutema mabe ya bibali na kobanga wana parce que bayebi ke tango tozo bunda le tumo toza nango ya parité ya égalité de sexe kobanga wana bazomona ke dès que la femme arrive là-bas mokili ekobonga tokozwaka nsima yaka bazotelemela biso. Je vous exhorte, chère maman, je vous exhorte, n'abaissez pas les bras. Bon, on n'a pas apprécié, hein. On n'a pas apprécié parce que hier on a dormi avec ces programmes-là. Le matin on arrive, on dit qu'il n'y a pas de défilé, ça dérange un peu. Mais j'ai aimé quand même parce qu'on a contourné, on a fait une conférence qui était bénéfique pour chacune de toutes les femmes qui étaient là. Ça nous a apporté un plus parce que le souci de 8 mars, c'est avoir un plus. C'est le bongo qui doit travailler. Moi j'aime bien le dire. Le 8 mars c'est pas le pan, le 8 mars c'est pas la fête, le 8 mars c'est la tête. Biso to se préparer qui bien to yeba ke défilé zali to yeba ke to ko sepela donc ba ko surprendre biso ndenge to bombisa ki bakaliko na biso to yeba na te ba maman to yeba te ba nani baza banani po ko mona la pateke ko ba maman ki ngani ya sosir ya pereko ya OCC ya seven donc to yeba ni te to ka ko yeba na wa ba ko so donc ka bongo boma eza ki to ko penza ke donc journée na biso to ninga ke bandana bien comme ça après midi na weza la bien et le col avant midi na we baby to éviter suite na moso ozale lokola ba femme mwandezo oyo baza basi bavandisa idéologie bakoke kopanza na bongo te atako défilé et salamaki tende bazalaki ensemble po na ko partager ba connaissance oyo mwasi ya koyeko zala nango avec impact pe idéologie le kai kitoko ndenge bomoni yango oyebezake toujours toza kaka awa na territoire ya Mwanda ya koyebezake farine e matina ndenga kosakana te pona nini toyebite population bakomi na pasi po lipa ya 200 francs yelinge limwa farine ezalaki na 1000 francs na kilo mais lelo ekomi na 2100 francs pe 2200 ezopesa pasi tango tokitaki na terrain ba oyo batekaka farine bazanga eloko koloba te balobaki tolanda bango farine tobanda kosomba mingi na 85 000 francs parce que toyoki guerre ezokoleka na Europe Ukraine contre Russie parce que babadi kolobaki lokola Russie Ukraine azalaka producteur mondial ya blé tozo risque farine eya komata to sutra boye midema matisi farine tokomoteka ngo tokomosoma na 90 000 francs bat ngana lobi en tout cas ça solo makamba lobilaki pona Ukraine donc que yataka c'est vrai premier producteur mondial ya du blé awa kilo ezaki na 1800 francs fallait to matisa na 2000 francs mais tellement tozoyo kanate entre biso bateki ya farine to chango mais 1900 francs. Quelques jours après, il y a comme Sousou na 96 000 francs. Bisoto teki ba farine, toujours quand ça que non, et ça quand ndenge zalaka, to kende boyen certain lundi passé, au farine matili Sousou commis 96 000 francs. Donc on a plus que midema, il y a somba ba farine na poto. Kuna na poto tango mati. Poto yoka ke la poto pe farine mataki. Tango emati kuna ye kuna nda zulaka ba marchandise na ye pe karma femme matsa azolanda évolution de makambo ezolekela kuna bisota siko tanto bandi ko soma na 96 000 bien sûr les bandes ezoteka ngona 97 000 kilo
kokombi koteka on a 2100. Et na sachet un close que tu as 2000 francs. Comme ça, tu as 2100 et 1000 francs. Donc, il faut que tu a 1800. Kondenge sac et mati, sac et zalaki na 90 000 francs. Pour ça qui est comme 97 500. Ils ont payé automatique na écolo na 2000 francs congolais. Bon, jusqu'à présent, elo ko mati si en même biso moko toze bate parce que place to sombara. Si tu as somba, on a multiplié. Si tu as en fait, tu as une expression clarté. Parce que tout le monde a dollar et donc mataté, mais quand on a un mat safari. Même si tu as somba, tu as ni nango ils ont mat safari. Mais selon les ondis, les ondis tu non produit va ça la farine blé. Et où tu as na Russie entre Russie et or kuna ba guerre za kuna alors po e ya susu et comme moi passe yango wana to mona keno farine eze mata po ezo mata pe kana mwanda te mata dibo makishasa tu farine eza komanda Nzambe tata sunga biso farine kitapo lipa ya 200 ezonga toujours kaka na territoire ya mwanda avec impact pédologie nani yango ya lobaike fufu na masango ko kitate okosi au na territoire ya mwanda Fufu ekitina masango avec impact pédologie petango toyokaki sango tokomaki na bamama oyo batekaka yango na bikolo pe na bakantini bazanga eloko koloba te balobaki tolanda bango azoteka masango nazoteka fufu bazoloba nde wana ngai nazoregrete saki ya fufu ezalaki na 80 000 90 000 saki ya fufu 60 000 ya bien 50 000 ya mabe selo bozili ya muntu soka lingo ni bien a ressource ya 60 ou bien 55 et lingo ni tolongi na 90 tukiti na 60 nde fufu ya bien wana kati na masango ezalaki na 20 000 toza na 10 000 ou bien 9 000 toza na prix mibale wana 10 000 ou bien 9 000 prix yango tozotebela masango soko moto alobi ke masango emati na periode tozali na kokambo apa masango na mikolo ekiti nango fufu mpe ndenge ezalaki ba 80 ba 90 kuna ekiti nango po biloko yango ezalaka na baperiode okomona periode mosusu ntango bambula ebandi kobeta makasi bazosala susu bafufu te bazoforce koya na banzela wana kuna eza ya bien te ntango bakokoma bamatisi fufu fukandi na masango ewuti 20 000 19 000 18 000 sikoyo kutu oyo tosombaki ya ba 18 000 eza kaka na badepo toteki yango te moya koteka yango toza te oyo ekiti sikoyo masango ekomi 9 000 10 000 biso tozoteka 11 000 12 000 soki tosombi na 11 000 biso totie 12 soki tosombi na 9 000 totie 10 000 takaka moye te mpo basomba saki mobimba ye asombika saki 55 000 be 60 000 akokoka te yango totiaka ndamu na babase po biso mpe tozalaka bamama manyefe ntango tosombi na baoyo bazoya nango biso tosombi tobandi kotia ndamu okotia kantine 5 000 otie mwa base 6 000 7 000 8 000 kaka ndenge wana awa toza kaka na territoire ya mwanda pasi na motema yango population balobi ke bakonzi ya territoire ya mwanda pe ya Congo mobimba soki bosali noki te na bambula oyo ya makasi ezobetaka territoire ya mwanda elingi kabona ande parti avec impact pédologie tolingi toloba ke tokitaki sur terrain ke esika wapi libulu ya kisimbi azopusana pembeni pe population bazwi initiative bango moko bakangisaka basaki po baintercale mai asala musala na ye te pe basengi na bakonzi lokola bolingi kokipe te bango moko bazobanda ti ntango bino bokokoma pre po bekokontinue busala na bino bosali yango tolanda population nini oyo esilaka te awa na territoire ya mwanda pasi na motema na baoyo basomba parcelle na esika oyo bakoma kutu komituna eske basalaka erreur obien nini po awa ebele baparcelle ekweyaka kaboye pe sikoyo ta lokola ndako oyo nanu etikala inachevé sans volonté ya mukolo lupangu pe ezopesa pasi mingi lokola mboka ngo oyo ya Congo koyeba te soki bakonzi bazelaka to bazelaka te po population akomi kozwa na deva kutu kozwa na ide ya kobanda kosala première papo autorité baya kolanda na nsima ezopesa pasi mingi awa na territoire ya mwanda na libulu ya kisimbi oyo
ekomi kopusana pembeni po ekoma ti wapi na bureau administratif esika indusa tu ya territoire evandaka koyeba te soki makelele ya libulu oyo ekomaka te population bazolela koyeba pe eske badepute basalaka to balobaka te ezopesa pasi mingi population azwi initiative ya kosangisa mabele na basaki bazochaka zelu na basaki po baya kosala awa pandake leta aza na pouvoir pe makasi ya kozwa basaki ya gaya kochape awa kosilisa libulu oyo kasi koyeba te soki nini boyenda to comprendre ke na kala babanda kobenga ngo kutu libulu ya kisimbi melelo ezalaka lisusu libulu ya kisimbi te ekomi bosangani ya mai nzambe bakombo ezochange se kochange ezopesa pasi po libulu oyo ebungisi baparcele ebele mpe population bakomi kobanga po la parcelle suivante oyo kokweya ekozala baoyo eza nzinga awa bango moko bazwi indusa bakoti le devant bazwa idéologie babatela basala quelque chose po bazanga baparcelle te po l'état congolais akipaka kutu te badepute bayaka kutu te eloko moko te esali pasi mingi aka awa nde na Congo pe na mwanda awa esika wapi population bakomi kobandela gouvernement misa po gouvernement eya kosilisa pasi nzambe pona mboka oyo koyebezake toujours kaka na territoire ya mwanda biso mwanda Congo TV charge information tolalaka te butu moi tala awa ezalaki 18h ba chauffeur botika komela masanga tango ozokumba mutuka po nzela eza na ba réalité mingi accident moko na le 8 mars oyo esalemaki pe kaka yango te tellement tina nzela ya boma ba accident ezosalema mingi po ba chauffeur bazocha kweti tango bazokumba pe ezopesa pasi po ba victime nde bazosouffrir mingi tolanda na mokolo ya le 8 mars toujours na tango ya 18h ngonga oyo mwana na mwana benda na kakenda koluka sika oyo ifomela mokopo esalaki pasi tata oyo azalaki na mutuka na ye ya kechi awutaki siko ya wutaki awa na palais de Sion ayaki kotuta tango bandaki koleka koyeba te soki nini achange nzela pe atuti 3 wewa na mbala moko epesaki pasi bana mibali bakweyaki mutu na mutu na bashoku na ye misusu babukani makolo nzoka lokolo soki ebukani ekomaka mukuse bondimela ngato moni oyo epesaki pasi mpona nini bato ebele bazokumba mutuka sans code de la route na mutu mpe ezopesa pasi eske ezalaka permis soki ezokumba il faut longola frus na komela masanga tala badeka ekomi kobangisa yango tosengi na yo oyo okumbaka mutuka soki nini toyebi te tikaka komela po nzela eza na barealité mingi oyo tolobaki te tolobi eza très important koyeba code de la route na mukumbi nyonso awa nde tosukisi basango ya lingala oyo epesamaki na nga ndeko na bino Jérémy Sala toujours avec impact pe idéologie merci na mama oyo azalaki na caméra Falon oyo azalaki na caméra pe na Niklat Nzalakanda toujours avec impact pe idéologie une équipe technique et rédactionnelle nyonso ya mwanda Congo TV charge information biso yeyo awa nde tosukisi kasi tokeko kabana boyete image du jour avec impact pe idéologie. La place de la femme c'est à la cuisine. Fâchez-vous comme vous voulez, je m'en fous. Sembrana me déclare, la place de la femme c'est à la cuisine. Si quelqu'un croit ça qui dit amen. Tu peux avoir des diplômes, c'est bien. Mais en fait, ce sont les galères de ce pays qui t'amènent à travailler. Dans les normes des choses, avec tes diplômes, ta place est à la cuisine. Avec ton doctorat, ta place est à la cuisine. Et à chaque fois que la femme n'est pas à la cuisine, il y a désordre. Merci na oyo azalaka toujours wana pona conseil peut ko soutenir. Mwanda Congo TV oyo poto vandisa indusa na yo lisu ya aigle monaka musika. La femme battante ndenge na bengaka ye mama ya indusa oyo azo participer na vision kitoko mingi pona oyo tu ozo sala na biso pona koratete information to ba nouvelle la chaîne oyo kobosa na te ko s'abonner pe ko cha like na yo toujours
avec impact pédologique. Commentaire, to réaction na yo. Yego s'appelle Sabiso, to panzani awa. Yo yo